Mes bien-aimés dans les Seigneurs, Nzambe apambola bino, Nzamba apambola bino, gloire au Seigneur, merci beaucoup. Shalom na bino nyonso, bande kobalandi, bisika nyonso bozo landa biso partout dans le monde. Nzambe apambola bino, merci beaucoup bien-aimés. Boye malamu na pokwa na lelo, na kati na libondeli na biso. Rendez-vous ya balongi. Shalom mes bien-aimés dans les Seigneurs. Tika ete Nzambe yanguya, Nzambe ya makoki mazangandelo, apambola bino, akanisa bino. Merci beaucoup bien-aimés. Shalom kimia na mokonzi eumela na mabota na bino, na bandako na bino nyonso, esika nyonso bozali, banda déjà ko partager vidéo. Au côté partager vidéo, au côté partager vidéo na yo, to côté sabande kona no ba côté baye baete to côté déjà. Nzamba pambola bino. Merci beaucoup. Na moni bino bo côté déjà belé boza de partout dans le monde. Nzamba lola pambola bino. Bonjour, bonsoir, bonjour. Partout bisika bozali. Nzamba makoki masangandelo a kanisa bino, a pambola bino. Merci beaucoup. Nabino nyonso bandeko balandi. Partout dans le monde. Nkolo Yesu Masia. Apambola bino. Merci bien-aimés dans les Seigneurs. Banda ko partager, vraiment partager. Partagez bien-aimés, partagez. Partagez na bandeko nyonso. Partagez bandeko baeba ete biso. Tokoti déjà. Bando partagez bien-aimés. Partagez vraiment au côté, partagez. Shalom, bien-aimés, shalom. Shalom, Nabino Nyoso, merci. C'est vraiment gentil de vos salutations. Oui, et en beauté, autope sanagatuzo pesanambote. Nzambe apambola bino. Gloire au Seigneur. Merci beaucoup, bien-aimés, dans les Seigneurs. Merci, Nabambote Nabino. Shalom et bonjour, bonsoir. Et si Kanyoso Bozali, Nzambe, Yamakoki Mazangandelo, apambola bino. Natongo na lelo apambola bino, natongo na lelo Nzambe apambola bino. Gloire au Seigneur, merci beaucoup Nzambe papa na nkembo akumama mokonza bakonzi mokonza milimo Nzamba ngolu Nzamba makoki mazangandelo na cité de refuge tobengaka ebongo na Bible mutu nyonso azwaki révélation Nzambe abengaki Nzambe na kombo na ye. Abengaki Nzambe na kombo na ye. Et na kata révélation oya zwaki. Nango tango tulobaka Jehova Jireh. Abraham amonaki tango na kata Bible mutu nyonso amonaki révélation ya Nzambe. Azaki na kombo abengaki Nzambe. Oya monaki yo Nzamba sala. Alors, souvent na kati na Bible et na kati ya vie chrétienne to benga Nzambe kana ba kombo bato abengaki na Bible. Mais biso moko to sala découverte te ya kombo nini. Ya kombo nini to ko bengela na génération na biso. Yango na cité des refuges. La révélation est pesama depuis kala aza Nzamba makoki mazangandelo. Makoki mazangandelo. Shalom bien-aimé. Est-ce que sunga ndeko moko na kotite ndeko moko oyo azulukana no biso sikoyo. To bimina ote na mir na ye. Tobimina noté na journal na ye, tobimina noté na notification na ye. Ndeko mo azo zela biso quelque part, azela akota na biso mena akotite. Est-ce que oko sunga ye, oko sunga ndeko wana ngai te, o sunga ndeko wana ngasi na kota ki déjà. Est-ce que oko sunga ndeko o na kotite, ndeko oyo azo luka na no biso wana, ndeko oyo azo bandela, azo redémarrer téléphone aye, atala sugi notification bobima. Est-ce que ko sunga ndeko wana, o sungia kota, o partager na mir na yo, o lancer kombo na ye na commentaire. Gloire au Seigneur. Nzamba makoki mazangandelo. Apambola bino. Shalom et bien-aimé, shalom. Merci beaucoup. Shalom, c'est gentil de votre part. Bana Nzambe partout dans le monde. Kinya mokonze ou melakati na bino. Toza
partout dans 5 continents. Bandeko bazolanda biso à partir Afrique, bandeko bazolanda biso à partir ya Europe, bandeko bazolanda biso à partir Amérique, bandeko bazolanda biso à partir ya Asie, bandeko bazolanda biso à partir ya Océanie. Shalom, mbote na bino, na mabota na bino. Gloire au Seigneur. Continuez à partager, bien aimé. Partagez ndeko wana kota za na retard. Ndeko wana azoluka biso nano sikoyo. Azoluka biso na mire. Nazo mon message awa papa lien mais yo koti déjà. Gloire au Seigneur. Alors bien aimé, ndenge nzamba inspira ki biso. Semaine oyo tobondela beaucoup plus pour na ba vie ya batu. Tobondela beaucoup plus pour na ba vie na biso bien aimé. Pour na ba vie na biso. Et dans ma kambo belé vraiment il faut marcher ndenge sengeli. Oui. Esengeli e marché penza ndenge esengeli bien aimé. Eza na makambo ebele ezotambola penza te. Ezotambola penza lo lenge esengela kite. Obi vie chrétienne eza une vie à victoire. Ndenge tolobaka eza vie à victoire. Mais victoire ango ekoki ko se limiter kaka na molimo te. Ke na longa satana elongo na Yesu na ngomba ya Golgotha na longa satana. Naza molongi, oui, oza molongi. Mais molongi wana, esuka kaka na domaine na molimo te. Esengeli ekitati na domaine ya nzoto. Obanda ko vivre elonga wana na ndenge ya mosuni. Na ndenge kaka ya bandoto na yote. Non, na ndenge ya bandoto te. Alors, batebele, baza na elonga na molimo. Mais baza na difficulté ya ko transporter elonga o baza nango na molimo ba memango na mosuni ekoma palpable mutako ka ko toucher yango eloko mo ezala concret eloko mo ezala mutako simba ay tika na tongo na lelo bomo ina nzambo yamba ekoma concret. On est capable de simba yango. C'est ça, bien aimé, c'est ça ilonga. On est capable de toucher yango. Zambelanga. Nana posa na kati na vie. Nazo kamba bana te oyo. Nalingi batika yaka na komitungi sama. Oh papa nga esimba kite. Oh moto na nzambe. Oh l'homme de Dieu. Non. Esengelo longwa na étape oyo zali wana okota na kati na étape ya réalisation ya ba grande chose nalobi ya ba grande chose nalobi ya ba grande chose ya ba grande chose ya ba grande chose elonga ngo esuka na molimo non il faut quitter na mosuni et comme lokola bandoki ba opesa ye nzete moko ndako moko esila te to ba opesa ye nzete moko paipai na butu nzete na paipai eza immeuble mais na moi eza nzete na moi eza nzete mais na butu eza immeuble soza comme ekosa eza immeuble tout refait l'ekosa ya mulai mais na butu immeuble wana zo utilizango na moi moya utilizango ezate ezongi nango nzeta paipai ezongi nzeta lipela donc oya yazo renye kaka na temps ya butu siko biso via bonzambe eza bondoki te non eza illusion te jamais na lobby jamais vie chrétienne eza illusion te vie chrétienne ezali une vie oyo ozo vivre yango na butu ozo vivre yango na moi nzambe na ngai ayo vie chrétienne eza une vie o vivre yango na butu o vivre yango pe na moi mon Dieu oza chrétien na butu oza chrétien pe na moi oza molongi na butu oza molongi pe na moi. C'est ça la différence entre bondoki na bonzambe. Mon Dieu, mon roi.
Oh, na molimo naza né de nouveau. Na molimo nabika, na molimo sauvé, na molimo boye, menacé na moyawa. Et ça très important, bien aimé. Na lingi na tongo na lelo, to bonde le pai na nzambe, makambo nyonso échangé. Na lobi makambo nyonso échangé. Nana posa, to changeaka ba requête ko prier. Onga pasi nanga, makambo nanga zo tambula te. Non. To koma pe na prière ya kobondela pona ba projet na yo, Dans 5 ans, okoma na autant. Dans 10 ans, au Simba, 100 000. C'est vrai, to bondela pona biloko mosunité. Mais na mosuni, faut makambo ne tambulaka. Il faut tambulaka. Sengele tambulaka. Victoire ango ya yo. Oza nango kaka na molimo. Na molimo victoire. Na mosuni baniongo. Non. Ils ont marché te, il n'y a pas photo. Ils ont marché te, bien aimé. Yango, tobondela qui prière pour la vie équilibrée. Avant-hier, le tobondela qui prière pour une vie épanouie. Mon Dieu, mon roi. Na tongo yo tobondela prière pour une vie en abondance. Une vie en abondance. Bomoi, oyo efulukama. Nzambe na bomoi. Bomoi oyo efulukama. Est-ce que moi nzambe moka kolobaga ayo? Solobi ayo sumukite. Elle sumute. Ayo eza exclamation. Eza eloko moko. Oyo ekamusio mesepelisio. Kokamwa na ndenga esengo. Tika na tongo na lelo. Nzamba makoki mazanga ndelo. Hallelujah. Ame mavina yo na kati abondance. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Pona Abraham azalaki Jehovah Jireh. Pona Abraham azalaki Jehovah Jireh. Nzambo apovoyaka. Pona biso aza nzamba makoki mazanga ndelo. Makoki mazanga ndelo. Ayo. Makoki weza na ndelo te. Nangina teli so na tongo na lelo. Ete photobone la pona vie en abondance. Vie en abondance. Bon moyen fulukama. Jean chapitre 10 verset 10. Bien aimé. Kotisan de kona. Ah to comme déjà au kota. Oya bosana. Oya bosana au kota. Kotisan de ko partager. Partager de quoi joie. Tobanda. Jean chapitre 10 verset 10. Jean 10 10. Alléluia. Gloire au Seigneur. Jean chapitre 10 verset 10. Semeno yo. Tozo bonela no pona makambo na yo. Makambo mayo mafongwama. Ya ye fongwama. E fongwama, bien aimé. Une vie équilibrée. Gloire au Seigneur. Tozo na livre ya Jean chapitre 10 verset 10. Natengi na kombo na Yesu Christ. Bible lobby. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle l'aient en abondance. Eligi koloba, Moïbi, ayaka kaka pona koyiba, pona koboma, pe pona kobebisa. Kasi ngai na ye, po ete bampate na ngai, bazala na bomoi, pe bazwa bomoi wana, na kati na kofuluka nango nyonso, na kati na kofuluka, tika nzamba fulukisa yo na butu na lelo, na kombo na Yesu, lelo toza, une vie en abondance, une vie en abondance. Bon moyen fuluka, bon moyen koka. Alors, bien aimé, na kati na passage, on a versé oyo. Tozo trouvé ma voix mi balé. Oyo, et ont continué qu'on se répéter depuis les bandes de la Bible. Bazo bebiso logo ya la vie et la mort. Bazo bebiso eza guerre entre Satan et le Seigneur Jésus-Christ, nzambe yimoko. Bazo tesa biso auteur, il y a maladie, na guérison. Il y a vie en abondante.
na vie oyo eza na kati na pasi. Alors Bible ebandi au na Bible ce que le temps la Bible sur le temps la Bible veillaka na ordre des mots ndenge ba classer les ba mots eza azarte na Bible ba classer makambo na ndenge azarte ba classer yango selon révélation ce qui aux temps la Bible au moins sika bazo citer biloko prêtez attention à ordre ba citer les biloko wana. Si vous prêtez attention à ordre wana, vous comprenez makambo ebele. Dans le verset au batu balobaka. Et je n'ai ni argent et ni or ni argent. Non, eza bongote. Ni argent ni or te. Ezali et ni argent ni or, mais ezali or ni or ni argent te nde tolobaka. Oh je n'ai ni or ni argent te. Baba ni na argent bake na or, ezali na ordre ya ba valeur. Donc argent ezali moins que or, or eza plus que argent. Mais or azali plus que argent, mais or azana se ya kombo na Yesu. C'est ça, na ordre wana. Jean 10 abandi liboso. Babi Moyibi azanani. Ala mutoyo azana posa zwa eloko eza yete. Azong na ndenga mabe, asenga te. Moyibi wana zo ya liboso pona ko dérober. Ko dérober za ko yiba. Tela na kati na classement ya ba mo oyo ya ba verbe oyo et quel se biso ndenge diable a opéraka na via mutu ya liboso azo ya po ayiba ko yiba ezali kozwa eloko wana ko déplacer yango donc eloko wana elongo na sika nango soki aye po ayiba eke akoki ko yiba te eloko mi bala salaka eza ko égorger ko boma habité eloko yo ndenge na koki koyiba ngote na kope kotikela ngote il faut na bomango kaka yezanga ngo donc ndenge na koki na ngote na oyiba ngote ye pasa na ngote donc ce qui diable koki koyiba te ayaka na mission ko boma so akoki ko bomelo ko na tabi na koyiba ngote na kope ko boma ngote donc ndenge na koki ko boma ngote seke kotikala. Mais ndenge zo tikala, il faut se rassurer que etikali nete ya mobimba te. Etika nete oyo ate ya zanango, moyen utiliser yango ezate. Nde na ordre ya hiérarchie oyo, diable a travaillaka. Yamoni, tant ba classer ba verbe oyo, eza par rapport ya hiérarchie, ya opération ya diable. Aye ayibe loko wana. Akoy ko yiba ngote, abi non. Ndena akoki na ngote e otika la fona bomango akoki pe ko bomango te abino na ko yibate na ko pe ko bomango te sekelo ko tika la. Alors il faut na tika ngo ne temoko oyo moyen mutu a utiliser yango esate ne étape ya destruction ba via ba tebele diable kokaka te ko yibango akokaka pete ko boma yango matika ngo na kati état ya destruction. Oh, état de destruction. Et lui, qu'on voue le comme la maladie. La maladie, c'est la destruction. Nous sommes tous malades. Et qu'on a ma capacité. Et la destruction, c'est l'infirmité. Ce qui m'a dit que c'est l'infirmité en d'autres parts. Diable a détruire Vinaye. C'est ça la destruction. Donc, on a mouta commis. Et tel moko yanzo tezo fonctionner. Et tel monsieur ont fonctionné, c'est la destruction. Alors, au moment où la majorité de qui était arrêté qui liwa. Au moment deuxième verbe, égorger. Diable qui peut égorger, n'enga ko égorger était. Ba ko boma était. Alors diable a détruire, a fragilisé. C'est ça la destruction. Et là le lengo diable a opéraka. Aye po longo la kimia na mariage na ayiba. Ce ko yiba te aye po boma libala. Soit ko boma libala on a te a go détruire yango. Bato bazo vivre le kola ennemi. C'est la destruction. Il y a des foyers détruits. Ba foyers a détruit. Il y a des familles détruites. Il y a des ministères détruits. Il y a des vies détruites. Parce que diable a te ki misu na na kati ne loko wana. Aye libo swa yiba. Et le bato muso ba yaka ba yiba bango bana.
bakoki koyibe mwana te babi baboma mwana nzamba permettre te baboma batikali kobebisa vi na ye babebisi vi na ye. C'est ça le diable a travaillé. Le diable a opéré. La destruction est ça qu'on rendre quelque chose inutile. Et là, quand on ça n'a pas servir ne lo mogote. Neto monaga mutasomba mutuka. Na Afrique mutuka wana et comme ko sala mutuka ngo eye go beba. Tant mutuka ne bebi. Ba télévision ga likola ba brique likola ba banga. Mutuka eza nango wana. Mais beba mbongo bongsango ezate. Si quelques années après, baye kote ke lango bato yo basalaka bambabola. Basalaka ba matuka o balambelaka na makala. Et cette destruction doit rendre quelque chose inutile. Et que ça la suscité. À cause ça la suscité. À cause tembo la suscité. À cause vivre la suscité. À cause bas la suscité. À cause bota suscité. Et que simba suscité. C'est l'œuvre du diable, bien-aimé dans le Seigneur. C'est l'œuvre du diable. Et ma vie est belle. Et là, vie est koufa nangote. Mais vie est passé dans la destruction. Ma fragiliser yango. Ma kambozo marché le col les marché te. Ma famille mususu bote ma mwana moi solela. Bote ma moi si na libote wana. Bote ma mwana moi si mouchoir go pola yo na mai na miso. Ma famille mususu bote ma mwana mobali. O kotika naga go salelo go mogote. C'est ça l'œuvre du diable. Diable ya ki pona aiba. Akoka ki ko ibate. Ayesi mana yango pona ko boma. Zamba bite na boyo boma ye. Abi mena ko ibate. Na go pe ko boma te. Na so ngaka boye non, faut mena détruire. So na détruire ngana zangi yango yepe azangi yango. C'est ça les stratégies du diable. Les stratégies du diable. Alors bien aimé dans le Seigneur, qu'on détruire ezali qu'on commise l'oko inutile. Moi va utiliser mon suezati. À moins que baya qu'on restaurer yango. Et là ma vie belle a déjà détruite. Ma jeunesse belle a déjà détruite. Et c'est l'œuvre de la rédemption. Et c'est l'œuvre de la restauration. Parce que l'ennemi a réussi. Il y a qu'au tia le boko, il y a qu'au simba. Et si kao yezalaki nano ya malamu. Et si kozalaki ya malamu. Et là makambo belle a détruit na kati na vie. Bato bele ba koti na village si je savais ceux qui na yebaki. Obi na kati ya mokili. Batem c'est biso les pays les plus peuplés du monde de la Chine. Mais dans le domaine de la révélation, le pays le plus peuplé du monde est un village si je savais. Village si je savais. Et c'est na bato bele. Ceux qui n'avaient pas gambé na bala qui était. Ceux qui n'avaient pas qui mena sala qui boyete. Ceux qui n'avaient pas qui mena kota qui courote. Ceux qui n'avaient pas qui mena kenda qui mbokote. Ceux qui n'avaient pas qui mena yebana qui na yete. Ceux qui n'avaient pas qui mena kota qui connaissance na yete. Bien aimé dans le Seigneur. Na lingi na télisson na tongo na lelo. Et te vieux diable à détruire. Et comme inutile la société. Ne montons tout na poto on a qui au salanini. C'est parce que diable a linga détruire. Diable a baby signonso. A baby si ma capacité à libala. A tiki na yo bo moi si. Mais à longo li ma vertu nyonso. A longo li ma valeur nyonso. Ouais c'est la cas. Ba saisonnement ya libala. Ouais c'est la cas ba épice à mariage. Diable a emporté en mot. C'est parce que ba yebaki. Ne ba koye ko yibate. Ba koye ki ko bo mayote. Ba bi ba détruire kaka. Va détruire Batiko par terre. Va détruire Batiko par terre. Pourquoi? C'est parce que bilembo destruction. Et là, ma fille Moussoussou, t'es un autre raison de bilembo destruction. Bien aimé, na vie moutou yon sa mouta obimana été. Moutou nyon sa moutou. Oko sangsane nzotote. Oko so bilongo moussou zaki ayote. Ojonge koti na kati ya fina yo. Batu musu mweba kene musike zate. Pona bato yo basangisa gabo mo ina bango. Mutu nyonso za mutute. En réalité dans l'homme c'est l'esprit. Akona na forme mobali maya mobilité. Akona na forme mwasi maya mwasité.
ene batu musufi na bango ese beba diable akoma ko utiliser yango pona ko bebisa ba fille batu mususu ba fille batu mususu ezali lilala o eza ko pola diable azo utiliser bango pona ko s'accoupler na ba fille mususu ekene ko se détériorer yo kasi batu nyonso bazo souffrir na vie za famille na bango batu nyonso bazo souffrir na vie na bango eza ba papa na bango non ba papa na bango te musenga batu akutani na ye amoni ye chéri amoni ye fiancé nzokala lilala ya kopola diable azo utilize nde batu wana mpona koronge bafille ya batu mosusu me na ntongo na ye nalingi nayebisa yo malgré les voleurs azoya mpona koyiba azoya mpona koboma azoya mpona kodétruire yesu alobi eza suka te alobi eza suka te alobi o diable asali namoni yango nayebi eza mabe ndenge akoki koyiba te akoki koboma te adétruire yango sikoyo ekomi tour na ngai ngai yesu na ye ngai rédempteur na ye nayaka muta suka nayaka muta liboso te ndenge satan asali mosala na ye satan asilisi yango ekomi mena tour na ngai le roi des rois le seigneur des seigneurs le lion de la tribu de Juda Nzambe ya solo Nzambe ya bomoi Nzambe ya makoki mazanga ndelo alobi ngai na ye po ete babrebi na ngai bazwa bomoi bomoi oyo Satan abebisaki ngai Nzambe ya makoki mazanga ndelo na tongo na lelo na ye soki na mokili tolobaka papa ye nzale sili bongo papa capable ayo na tongo na lelo na ye natalisa yo il y a un Dieu Nzambe wana na tongo na lelo azali na makoki ya korestore ya kopesa bomoi ya kopesa yo bomoi oyo ebebaki oyo ekatanaki oyo babebisaki barandaki inutile Nzambe alobi ngai na ye papa capable aye Nzambe ya makoki mazanga ndelo ayayayayaya mazanga ndelo ayo Nzamba solo Nzamba mokolo alobi te nga moko nazoya nazo repare vi wana trop c'est trop Satan wazanane asimbi vina yo mingi ekomi ngonga loboko na Nzambe etelema likolo na yo esika oyo Satana atikaki bilembo Nzamba mokolo Nzamba solo Nzamba ya ayo Nzamba solo azoya abino petit Satan asali makambo abebisi vi na yo nga moko Nzambe na yo Nzambe ya solo nazoya tango nakoya nakolekisa loboko na ngai ya bonzambe loboko na ngai ya bonzambe soki eleki batrace ya Satana ekozala efase parce que Satana soki ayaki moto na suka nde ningaki kozala mabe alingaki koya ayayayaya kobebisa Nzambe sala yango Nzambe ayaka muta suka
na tongo na lelo zamba repare ba dommage nyonso oyo basala na vie na yo bazokisa motema po ete soki mota vie na yo aye akoka te kofanda na yo malamu parce que bayebaki kati na yo il y a des capacités bazwaki décision baronge nyonso me na tongo na lelo na tongo ayayayayayayayaya na tongo na lelo na tongo na lelo na tongo na lelo na tongo na lelo yesoye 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 azoleka azoleka na nzela na yo na ndako na yo na vi na yo yamba yamba loboko na ye yanguya esimba yo esimba yo esimba yo esimba yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu zala affranchi zala affranchi zala affranchi na tongo na lelo na yebite nani alakela yo mabe me na tongo na lelo na ye na parole oyo efongo la vie na yo bomoye fongwama bomoye fongwama na kombo na Yesu nalobi na kombo na Yesu nalobi na kombo na Yesu Satan lekaki asali makambo mabe esilite le roi des rois le roi des rois le roi des rois le seigneur des seigneurs c'est lui qui dit un mot et la chose s'accomplit l'homme de Galilée l'homme de Galilée ayo azoleka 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 na tongo lelo na tongo na lelo oye simba kate wana ebanda ko simba na kombo na Yesu molimo nyonso ya paralisi na nzoto na yo na sante na yo na ndako na yo na via bana na yo ebando bima ebima nalobi ebima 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 ayo ayo na tongo na lelo nazo komande maladi nyonso nzoto na yo ebima nalobi ebima nalobi ebima nalobi ebima nalobi ebima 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 na kombo na Yesu Jean 10:10 eza lokola moyibi aye abuki ndaku akeyi compagnie construction baye maintenant bakongotala asimbaki nini bayibaki nini to bando remplacer to bando bongisa to bando restaurer to bando reconstruire na tongo na lelo vi na yo ekoma reconstruire na kombo na Yesu ozolanda ngai ozwa bilaka ozwa ba promesse ozwa masakoli me na tongo na lelo moko na moko ebando zwa makolo etambola etambola ayo na kombo na Yesu na kombo na Yesu dans le nom de Jésus-Christ présence na Nzambe ekota na ndako na yo ekota na vi na yo ekota na ndako na yo ekota na vi na yo na kombo na Yesu na ndako na yo na bandoto na yo nyonso echange nyonso echange nalobi echange ayo ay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 a nalobi boye bilembo nyonso ya destruction na ndako na yo na vi na yo na bana na yo
na tongo na lelo na pesi mitindo na pesi mitindo na lobi na pesi mitindo na lobi na pesi mitindo na pesi mitindo na pesi mitindo œuvre ya restauration na lobi ebanda yamba yango zwa yango saisir yango na vie na yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Masia la vie en abondante bien-aimé tata moi si aloba libuma mwana ekangama no kwa loba o pesenga chemise yango ekomi nga lokola robe boye na libala mwana na sepela kite akangi libuma mwana no kwa lobi libumu ekangami mama kuluta lobi libumu ekangami moto na nzamba lobi efongwama oh na kombo na Yesu dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé dans le Seigneur, vie en abondante, mabi, diable a égorgé, a pour voler, a égorgé, à détruire, à accueillir. Tant accueilli, et nous là-bas, a tikali ko se rassurer que via moutouane baby et on va les susciter. Ya monde Yesu na souka, ndege Job alobi, je sais que mon rédempteur est vivant. Oh yo baloba ka yoko zo mokanda te, bakomona yo na yango. Oh baloba ka ko bala te, bakomona na kombo na Yesu. Oh tango batela gayo, bayokela gayo mawa, ekokoma na ngonga, na lobi ekokoma na yo. Aïe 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 aïe. Nalobi ekokoma na ngonga, ekokoma na ngonga, ngonga moko ekoya, ngonga moko ekoya, nalobi ngonga moko aïe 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 aïe. Koseka yete, oyebi lobi na yete, ozanzambe na yete, koseka yete, poazoleka na pasi, oyebi lobi na yete, oyebi lobi na yete, oyebi te yaya, ozanzambe te, rien, oza moto tika, yopope maka, oza moto yaya, liloba suka, no, pana yote, e pana yote, kochola yete, koseka yete, pokaye na ye bilaka, oyebi yangote, kaye na ye ya masakoli ya, aya yoza moto, oyebi ete, oyebi tu asolola kana nzambe, na kokata te, kotsadi loba suka te ya, vina ye za nzambe, koseka ye lelo te, po azana nzambe, nzambe na telemaka, atelemaka, na kombo na Yesu. Prière pour une vie en abondante. Une vie en abondance. Bien-aimé, vie en abondance ces années. Vie en abondance ces années. Vie en abondance. Na grec, abondance c'est l'ikoloba superflu. Et l'ikoloba est don supérieur aux besoins. Non. Oh, c'est profond. Abondance c'est l'ikoloba. Bozu oyo est supérieur à besoin. Donc, prière pour une vie en abondance. Et l'ikoloba. Prière oyo, vie en abondance, c'est ça vie oyo, c'est l'ikolo ya juste. Dieu le banga toujours. On sera combien? Revenons sur ça combien? Oh 500. Bah dépense à combien? Il y a 350. Assurance, internet, téléphone, unité. Au tigana à combien? Oh 20. Donc, bah tu peux vivre vie à juste. Oh ya zouaka. Non ya dépense ka. Donc, nous faisons juste. Non, ça ce n'est pas une vie. Bilobi soya qui kopé sa bomo. Poète bomo iwana ezala bomo ya abondance. Abondance ezali supérieur aux besoins. Abondance ezali revenu ezali combien? Revenu ezali
5 000. Bah, dépense, il y a combien? Il y a 1 000. Au ticket, il y a combien? Il y a 4 000. C'est ça, vie abondance. Abondance, c'est-à-dire, vie moko, à profusion. Vie moko, il y a superflu. C'est-à-dire, bah, donner aux supérieur aux besoins. Oui, bah, te béné, bah, so, bête na moutou na vie. Pourquoi? Parce que, vie n'est pas juste. Et ça, juste. Il y a mon cas, à combien? 300. Bah, dépense à combien? Il y a 200. À la charge, il y a 24 personnes Katsinaï. Et donc là, moteur, il y a ketch. Et so kumba nzoto ma jirisse. Et ko lemba. Et ko se fatigué. Et moutou soit baya. En tout cas, famille, vraiment, moutou passe. Pourquoi? Parce que là, juste. Mais Christ a compris ça, une vie abondance. Abondance, c'est bien aimé dans le Seigneur. Et du côté sa vie, wana, torozala nango. Même enlèvement et salemi, torozala nango. Donc, vie moko oyo, eza infériorité. C'est ça. Abondance, c'est la supériorité. Na ziboye, na dépenser boye, na pesi boye, na sungi boye, na économiser boye, na tikalipe na boye. Ba tu ebele ba kobonde la, aza sauvé. Même mouta banyongo munene, na molimo makambo e machaka, na mosuni blocage, na molimo ba demo ba kokima e pakolami, mais na mosuni bobola banyongo, ba problème non, bien aimé, vie abondance, c'est vrai, tu es habillé sur tes potos dans la bateau mbongo, mais tu es habillé payé sur tes potos dans la babola, tu es habillé payé sur tes potos comme ce fingama. Toujours prier pour les matériels. Mais il y a l'homme spirituel. Ce qui dans le physique, rien ne marche. Et qu'on frustre yo. Et qu'on frustre yo. Et qu'on, bien aimé, et qu'on frustre yo. Et qu'on frustre yo. Et qu'on frustre yo. Oh, qu'on a la frustré na vie na yo. On a la frustré. On se prier, nous se marché. Na mon limo, on kende. Na mon limo, comme musika. O solagana ba ange dimension élevé, mais na mo suni boye, makambo zo bloqué, o cause na frustration, o ko prier te, o ko prier bien te, frustration, et ko quitter sa vie à prière na yo. C'est ça bien aimé dans le Seigneur. La vie en abondance, c'est une vie à surplus. C'est une vie bien aimé, oh est supérieure aux besoins. Il y a un temps tout de prière pour une vie en abondance. Nzamba sala makoki de façon ete ozala na oyo kozala surplus na ba besoin na yo et la supérieur na ba besoin na yo makomi na nzambe lobili bo senga po ete joie na bino et na la parfaite bato bele baza na joie te ba chrétien bele non baza na joie te bazo ko essayer ko couvrir joie na bango par la foi à vivre par la foi on dirait respirer par la foi bien aimé dans le Seigneur na lingina teli sayo lo moko. Ceux qui n'ont pas souligné, ils ont marché, ils ont marché, et qu'on frustre qui m'y en a yo, et qu'on frustre santé na yo, et qu'on frustre joie na yo, et qu'on même ma frustration, la concentration na yo, bah tout le monde va bon de la cas. Bah zo bon de la mais ils ont compté ma plafond. Pourquoi? Parce que à l'hôtel là-bas, les trois zanango. Azote la ba nyongo azanango aoke nango ndenge nini abande nango ndenge nini la vie en abondance eza une vie oyo ezali supérieure aux besoins ozobika likola ba besoin na yo osungi bato otika na surplus c'est ça bien aimé dans le Seigneur pour vivre une vie en abondance ezali une vie à satisfaction voilà le mot une vie à satisfaction il y a satisfaction. Ah, tous on a jet privé, on a milliards, mais on a quand même qu'on s'en sortir, on a besoin na yo, on a besoin na yo. Pourquoi on a prié à notre Père? Yeso lobi to senga lipa mokolo. Lipa mokolo, eza lipa mosunité, eza lipa mosunité, eza li et tout ce qui est là la provision, voilà les mots. Et la provision, il y a besoin de mokolo na mokolo. C'est ça. Pourquoi Christ a lobby to senga pain quotidien? Pourquoi habiter to senga pain hebdomadaire? Qu'il y a semaine mbamoko to zion. Pourquoi pas a lobby to senga pain mensuel? Qu'il y a mois to zi moko mbala moko. M'habite to senga pain quotidien.
elingo bana vie na biso tozala na babesoin quotidien plus ozovivre plus babesoin ezobotama eloko moko ozalaki nango na macalcule te eloko moko ozalaki nango na makanicité mais se soulever. C'est ça une vie en abondante. Tika na pokwa lelo nzambe apeso vie ya satisfaction na kombo na Yesu Masiya. Ba désir na yo ezala satisfait na kombo na Yesu. Nalobi na kombo na Yesu. Nalobi na kombo na Yesu. Dans le nom de Jésus-Christ. Tika na tongo na lelo nzambe ya makoki mazanga ndelo. Ame ma vie ya satisfaction. Nalobi satisfaction. Ele batu muswa na poto ba muta na Afrique azolula ye onde kwa kenda poto fa batozalaka nawa me ye moko na poto akonyokwa ma ofanda na poto bandoto akuilungongo. Ça ce n'est pas une vie en abondante, ce n'est pas une vie de satisfaction. Tika na tongo na lelo esprit à satisfaction et mona yo et saisir yo na kombo na Yesu. Nalobi na kombo na Yesu. Nalobi na kombo na Yesu. Liziba nyonso oye kaukaki na zongisi yango et se rafraîchir au simba yango na kombo na Yesu. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Tika vina yo oyo zoluka o zoyango o simba yango. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Vignoso ya frustration et longwa na dingina talisa yo. La frustration font de mauvais adorateurs via frustration orobana ko adorer kaka pour adorer mais intérieurement il n'y a pas de paix. Oh, une adoration qui provient d'un cœur frustré, c'est une fausse adoration. La Bible me dit l'air vient et l'est déjà yo. Ah yo, elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Ce n'est pas une adoration mafieuse, ce n'est pas une adoration hypocrite, ce n'est pas une adoration qui provient d'un cœur frustré, mais une adoration réelle, une adoration dans la vérité. C'est une adoration conforme à la parole de Dieu, une adoration qui provient d'un cœur d'un cœur reconnaissant, d'un cœur qui a vu la grandeur de Dieu. Dans la frustration, on ne saura voir la grandeur de Dieu. La frustration, on ne saura pas vivre dans la grandeur. La frustration montre nos problèmes plus grands que Dieu. Et quelqu'un qui est en train d'adorer dans la frustration, il ne saura pénétrer dans la profondeur, mais l'adoration qui provient d'un cœur satisfait, qui provient d'une vie en abondance, c'est l'adoration qui détient le cœur, c'est l'adoration, cette adoration, ça aïe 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 tikana tongolelo zambe ya makoki mazanga ndelo apesa yo une vie en abondance, une vie en abondance, une vie en abondance. Mabele oyo niati et répondre na besoin na yo na kombo na Yesu makomi elobli tous les lieux que foulera la plante de votre pied, je vous les donne en possession. Tikamboka oyo niata e kanisa yo ayo zambe nanga nalobie kanisa yo nalobie kanisa yo mboko yo niati e sala yo bolamu mabelo niati e lamusa
destinée na yo dans la poussière et se relever, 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 et se relever. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ebando sanza, mabelo ni ataka, tongo ni dipokwa, ebando sanza, sekousi na yo, na mabele, ya mboka wana, ebando niata, matambe na yo, ebando niata, na libumu, ya mabele, ya mboka na yo, esanza, biloka malamo, ya malonga, oyekanga, na vina yo, et na la libere, na kombo na Yesu, une vie en abondance, une vie en abondance. Bien-aimé, tu rekata pour aller l'eau, tu katiawa, tu prier dans Nzambe. Yem sans Nzambe, là-bas, Seigneur, j'ai dit non à la frustration. La ligue adoration, c'est la réelle. Et l'adoration, mon gars, forcété, non, forcété. La ligue adoration, c'est la réelle. Ma belle, on a niati. Si on a loko moko, on a senga na mboko, ba pesa gangate. Ndenge nazo niata ma belo yo. Ah non, nazo niata libu ma belo yo. Il faut vomir ma bénéfice nanga. Il faut vomir ango. Bien aimé, moko ya pas ya réussite. Et la succès pas intégration dans ma belo sali. Ma belo sali, ma belo sali. Ma belo sali. Et on te rebondit les panzam. Le Seigneur, j'ai dit non à la frustration. Na boy vie à frustration. Na boy vie à juste. Na lingi ya ngote kobanda lelo. Na kabouani na vie à juste. Na boy vie à juste. Oh, simbiongo boy komo beto mutu. Eh, na sala nini nzambe nanga. Membo ngo yango nyo sekiriti. Siko nyongo na nekiriti. Nyongo na nesi no te bongo te. Yesu alobi Alobi, je vous donne ma paix. La paix, la paix de Dieu, c'est shalom. C'est une paix qui ne dépend pas des matériels. Une paix qui ne dépend pas de la nourriture. Une paix qui ne dépend pas des humeurs des gens. C'est le shalom de Dieu, la paix de Dieu, la vie de Dieu, la restauration de Dieu. Je dis non à la frustration. Vie à frustration na boyango. Moko ya raison to longo la Afrique. To boya Afrique. Parce qu'en Afrique, tu vas vivre dans cette frustration. Tu as makambo changer. Non, jamais. Frustration na yote. À partir à l'élo, ozo secouer ma belle. Na boy via frustration. Na via frustration. Na kwa donner nzambe mukoni. Na kwa donner nzambe mukoni. Na zana kimia mukoni. Kimia ngo bibelaka. Ndana omona ngote. Pourquoi? Je dis non à la frustration. Bien aimé, tozo sala libondeli, to bonde na kombo na Yesu masi, alléluia. Bando bonde le panzame, bando bonde la bien aimé. Vignon sur la frustration, vignon sur la juste. Ya juste. Ozwaga 40, otiga na na 3 ya pamba. Posa na ngonini, poko kisanini. Bando bonde le panzambe. Le bas Seigneur na boy frustration. Je dis non à la frustration. Na boy frustration. Na lingi frustration te na vinanga. Na kombo na Yesu masia. Bando bonde la bien aimé. Bando bonde la sambela. Sambele pananzambe bien aimé. Via frustration kende mosika. Frustration dans la mosika na vina yo. E kende mosika bien aimé. E kende mosika tika yo. Frustration tika yo. E zalate na vina yo. E zalate bando boyango. Loba non na frustration. Frustration na bana. Frustration na mobali. Na mwasi. Frustration na mosala. Osala na mosala. Mais mosala mo ya frustration. Bado futo salaire. Salaire mo ya stress. Salaire mo ya frustration. Non, jamais. Bien aimé, wanate. Notre Dieu n'est pas un Dieu de frustration. Non, bien aimé, bando bonde la, jamais. Et qu'on continue bongote. Et continue bongote mboulani. Bando bonde le panzambe. Globan zambe wanate. Na boy via frustration. Na katia vinanga. Yako salaka. Na travaillaka lokola éléphant. Na koliaka lokola fourmi. Ezo balanate. Globan zambe na boy. Na lingi viote. Bando bonde na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Na kombo na Yesu Masia. O nzambe na bibele. Papa na epa na yo éternel. Yahweh nzambe na nguya.
Yahweh nzambe na bikamo éternel. Papa na ye pa na yo nkolo. Oh Yahweh nzambe na bibele. Papa e pa na yo éternel. Yahweh nzambe na nguya. Na pusane pa na yo éternel. Yahweh na ekobonde la yesu na ngai. Nzambe na lobi non na frustration. Na refusé frustration, na boy frustration, na lobby non à la frustration, na boy via juste, na boy via juste, na lingi angote, na boy na refusé ango, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, oh Nzambe na bomoy, papa na boy yango, papa na boy yango éternel, frustration mosika na ngai, na lingi abondance Nzambe, na ye ko mettre fin, na ye ko mettre fin Nzambe na bibele, na ye ko mettre fin na molimo nyonso ya frustration ya ko vivre kana pasi molimo ya juste molimo oyo Nzambe nkolo ya ko swesaka motu molimo ya juste na boyi yango. J'ai dit non à la frustration, j'ai dit non à la frustration na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom de Jésus-Christ. Bien-aimé Bondela, Moligami Bondela, oh ezali opportunité pour na yo, ezali opportunité pour na yo, banda ko s'exprimer, et pas une Nzambe bien-aimé, Molingami c'est le temps de la prière, c'est le temps de la prière, c'est le temps de l'esprit, banda ko s'exprimer, pas une Nzambe, c'est le temps de l'esprit bien-aimé, c'est le temps de l'esprit, banda penza ko bondela, banda ko lela Nzambe, bondela Nzamba salongolu, Nzamba salongolu bien-aimé, frustration, eza vie moko, ya juste, ya ko swesa kaka motu, kimi yango ezalaka te emeki kokota mokekei viango ya ndenge nini oyo bien-aimé, ya ndenge nini oyo baboma batu bafandaka na kimia. Bien-aimé, basala makama bafandaka na kimia. Yo boma nani oyo, oboma nani okunda e wapi, o vivaka na via boye, via juste, ozui combien, oyo zina o dépenser, o tika ine lokote, faut kende kozwa quelque chose, pour yako vivre na yango, et ko continuer jusqu'à quand. Bando bonde la bien-aimé, molinga mina lingi de lo prier, na lingi de lo prier bien-aimé, na lingi bonde la Nzambe, na lingi le la bien-aimé, bando mettre fin na vie oyo ya frustration, vie oya minyoko oyo, yako lela, age peso pusana, depuis oyaka na poto kakaboye, et lo kangoni no zwa o sepela, bando bonde le pana Nzambe, non à la frustration, non à la frustration, frustration mosika, bien-aimé, basala ba crime, ba boma batu, ba fanda kalaise, basala kana kimia ba sekaka. Yo boma nani, yo bomela e wapi, bando bonde le panzambe na tongwa lelo, bonde la Nzambe bien-aimé, boya frustration, molingami boya yango, a Jezo kende, oko sepela mukolo nini, mvule zo kende, oko se kaka mukolo nini, bilakango liloba na Nzambe lobi, oko mona yango na mvula nini, bonde le panzamba salongolu, bonde la bien-aimé dans le Seigneur, frustration longwa, elongwa bien-aimé, molingami frustration longwa, bien-aimé frustration longwa, elongwa na vie na yo, vie wana ya frustration, ya ba calcul, ya juste, ezala pena no mosika bien-aimé, ezala pena no mosika, oti musalo zongi, nzoto ndeti mutu babeti ye, nzoto ndeti mutu asali accident, membongo ango juste, esuki wakake katani, proja malonga ezate, agende loko mokote, vie oye katana bien-aimé, katana bien-aimé, ozo mosala oyo ekoza ya juste te, ozo mosala oyo ekosala yo bolamu, ekokisa ba rêve na yo bien-aimé, ba rêve na yo, oya kapoto ya kolia komela ya kolata te, oya kapoto sala libota ezwa position, banda kobondele pai na Nzambe, boya frustration bien-aimé, dans le Seigneur, molingami boya yango, lelo katana ya katana, lelo katana, bonde la Nzambe, bonde la bien-aimé kolembate, molingami bonde la, loba e pai na Nzambe, trop c'est trop bien-aimé, dans le Seigneur, ezala mosika na ye pa na yote, o vivre ango mingi ekoki deja boya
ya yango ya boya ya boya boye kende pa mutu mususu kende pa mutu mususu lipate yango ndenge dinoyo efanda kaka pa mutu moko elongwa pena na vina yo o vivre nanu na kimia bien aimé depuis ya na poto depuis na poto o nyokwami o souffri ba nyokoli yo o komi sika moko o sepela penanu pourquoi pas batu mususu kaka yo bondela nzambe bien aimé molinga mi bondela papa nangai bondela mama lela epai na nzambe lela epai na nzambe lela epai na nzambe na boyi fiwana na lingi yango te na boyi yango kende kanga bisaka na yo kende awa te kende luka esika mosusu ndengo yaki ndengo kokende frustration za kombo na ngate mon Dieu mon roi za kombo na ngate kanga bisaka na yo kende prends tes bagages allez va-t'en kende na kombo na Yesu kende na kombo na Yesu na boyo kende na kombo na Yesu au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Ton bon n'est pas ensemble, bien aimé. Alléluia. Gloire au Seigneur. Mon ligami, tu as prié pas ensemble. On doit sans âme, bien aimé dans le Seigneur. Na tongo de l'eau. On doit sans âme, le ban zambe. Et si kanyo se va détruire sa vie nangai. Et si kanyo se bien aimé, ce qu'on a vivant, c'est que bakoka ko yiba fi na yote. Bakoka ti ko boma yote. Mais si kanyo se va détruire yo. La destruction est une marque à diable. Destruction est une empreinte à diable. Le bankolo Yesu. Nzamba makoki mazangandelo. Papa capable. Nzamba solo. Le banzambe yaka. Longo la empreinte à Satan na vinanga. Longo la bilembo à Satan na ndaku nangai. Longo la bilembo à Satan na bana nangai. Longo la bilembo à Satan na santé nangai. Na boy yango. Na lingotika bamprente na ya bonzambe tobone na kombo na Yesu Masia de loya bien aimé bondela bilembo na nzambe na kombo na Yesu bondela priez bien aimé dans le Seigneur na kombo na Yesu Masia bien aimé to bondela bando prier bien aimé changement ekota bondela changement ekota na vie na yo changement ekota bien aimé. Change mes côtes na kombo na Yesu. Change mes côtes bien aimé. Change mes bandokota. E bandokota na vie na yo. E bandokota na ndaku na yo. E bandokota na santé na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na lobi na kombo na Yesu Masia. Na lobi na kombo na Yesu Masia. Na lobi na kombo na Yesu Masia. E bandokota. Na lobi bandokota. Na lobi lelo bandokota. Lelo e banda. E banda lelo e banda. E banda lelo. Changement e kota na vie na yo. D'autres on avait échangé, bien aimé, échangé bien aimé dans le Seigneur, échangé. Monde des na 5 continents. Pourquoi quand bandoto na yo na continent moko? Pourquoi bandoto na continent moko? Pourquoi pas que ne peut na continent mususu? Bon ne pas dans Zambé lelo changement, lelo nyonse bongwana, nyonse koma yo ya sika. Ya soko bimi prière ndongo kota kiango na go kamwa yo ya na go kamwa yo na kamwa yo okobima bongo te yaya sala quelque chose papa sala quelque chose maman sala quelque chose okobima prière bongo te non yote yaya yote kobima boyete pardon kobima ngo boyete bondela bando makambo esalema bando lela nzambe na butwa lelo lela nzambe zamba makoki mazanga ndelo abadolongola o nyonso batia na vina yo o nyonso batika bamprente ya Satan esika nyonso Satan tsaka loboko na ye alekisi atiki bilembo ya destruction ekoma famille ya soni ekoma famille ya ba problème na tongo na lelo o nzambe nanga bando bonde la bien-aimé makambo échangé bien aimé lelo échangé la lobby lelo échangé bien aimé e bando changé o nyonso lokayo
asala makambo mabe abala yo na butu abebi sabo moina yo lelo ebebi pona ye lelo ebebi pona ye na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu bailembo na Nzambe bilembo na Nzambe ebanda koleka na lobie banda koleka na lobie banda koleka na lobie banda koleka na lobie banda koleka na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na lobie na kombo na Yesu nyonso banda ko changer na lobie banda ko changer e banda ko changer e banda ko changer na tongo na lelo na tongo na lelo na kombo na Yesu na lobi na kombo na Yesu tongo na lelo Zambe nanga tongo na lelo makambo changer makambo changer makambo changer makambo changer dans le nom de Jésus-Christ. Modigabi so qu'on a na frustration en mariage au kotika la kosepela na vite. Soko na frustration na niveau ya bana o kotika na kosepela te. Soko na frustration na niveau musala o na kimia te. Diable lukaka na ba piste o nyonso. Aluka piste ni na ko simbela yo. O mona mutu musala na kimia awa. Metana sika moko Satan na simba ngo lokola bouton. Soka fini yango ni ati yango makambo baby. Satan bete muto soka matina prière akoma ka musika. Aluki piste moko soka niati yango kaka soka niati yango atmosphère et baby eza détruit okobonde ne pas dans Nzambe na tongwelo loba Seigneur na lingi vie en abondance loba Nzambe na lingi vie en abondance na boyi frustration na boyi rejet na boyi vie abandon na lingi vie eza en abondance vie ko permettre ngai na satisfaction na ba pete na kenda kapoto c'est vrai na tonga na nga ba immeuble te mais na sepela na vie bien aimé dans le Seigneur o mona mutu auti kinga na suka azoke na victoire azotambola makolo azana mabanga nguba misatu na poche na ye azoli azosepela kamera ezozoya azobina ondika komi na lola me yoza na mboka mondele ya bondele pai na Nzambe loba Seigneur vie en abondance vie à satisfaction vie à jouissance vie complète na molibo etambola na mosuni pe tambola na boy bien aimé tela na enseignement na talisi bino tela mama likola kozanga tele sika mwana ke tele sika mwana bebiye loba Nzambe longola bobola na libota na ngai yo koza lozwi na yo me famille eza bobola bozwi na yo ekozala vale ekozala vale okoma na okozo salela bato bando bondele pa na Nzambe loba Nzambe vie en abondance tobondela kombo na Yesu Masiya ya bondela prier bien-aimé priez bondela Nzambe luka Nzambe lelela Nzambe lukaye bien-aimé na tongwa lelo bando lukaye bando bondela na kombo na Yesu. Au nom de Jésus-Christ éternel, Yahweh Nzambe na nguya, Yahweh Nzambe na bikamwa, Yahweh Nzambe na bibele éternel, na kombo na Yesu Masiya, papa na bandiko bonde la nkolo na ngai, papa na bandiko bonde l'éternel, Yahweh Nzambe na bibele, Yahweh Nzambe na bikamwa éternel, papa loboko na yo, papa ya yo loboko, papa ya yo loboko Nzamba nguya, papa ya yo loboko éternel, Nzambe sembola loboko na yo, papa sembola loboko na yo, Nzamba makoki mazanga ndelo, Nzamba makoki mazanga ndelo, makoki mazanga ndelo, mazanga ndelo, mazanga ndelo, mazanga ndelo, mazanga ndelo, mazanga ndelo, Nzambe telema, Nzambe telema, Nzambe telema, Nzambe telema, telema na tongwa lelo, telema na tongwa lelo, telema na tongwa lelo, Yahweh Nzambe na bibele, papa longo la frustration, papa longo la frustration, paix sa vie en abondance, paix sa vie en abondance, makambo changer, makambo fongwama, makambo salema, Nzamba mokolo, Nzambe ya solo, papa telema, Samba bomoy, Sambe na bomoy, na kombo na Yesu Masiya, alléluia. Au nom de Jésus-Christ, alléluia. In Jesus' mighty name we pray. Tokobonde le pai na Nzambe bien-aimé. Tokene kosenge pai na Nzambe na poko lelo.
tokoyebisa nzambe bien aimé dans le Seigneur loba na nzambe ete loba Seigneur na ekotika bana nga na maboko na yo na ekokaba bana nga bien aimé tosala prière ya bana tosala prière ya bana na vie ya bana yo nzambe apesa bana vie en abondance ezala vie en abondance ezali vie oyo ezosatisfaire nzala ezokokisa posa ya moto bana baza na eloko bakoki koluka libanda te libanda Yesu te bien aimé bana famille foyer eza moko ya buto soki Satan azwi yango na maboko na ye esili bien aimé dans le Seigneur loba nzambe nga nazondima libana na ngai ekozala sija frustration te mpo na vie na nga bana opesi ngai baza mapamboli zipa bango na maboko na yo bakozala sija frustration te bien aimé soki oza na bana ata nzambe na pamboli yo te obondelaka mpo na bana yo te bien aimé ozo préparer bombe nalakisi na enseignement lelo mokili mobimbe moni ete fo kobondela mpo na bana soki vie ya bana eza bien te ekomema frustration atomataka na molimo yango tokobondele mpo na nzambe sala priere mpo na bana senga protection na nzambe nzambe abomba bana na barentrée scolaire na bakorona oyo na bapandemi oyo senga ngolu na nzambe yaya bondela nanu mpo na bana bien-aimé mpo na bana na baka na fardo ya makasi mpo na bana loba liloba moko mpo na bana bana baza sujet esengo na yo yana bato mosusu na vi na ye atonga ne immeuble te mazomonaka bana ye azozwa sai na motema bana baza sujet ya joie soki diable asimbi bango sujet ya frustration loba ngai nakozala frustre te na niveau ya bana loba okwa nzambe etelema na bana na ngai tobonde na kombo na Yesu masi alleluya au nom de Jésus-Christ éternel Yahweh nzambe na bibele Yahweh nzambe loboko na yo Yahweh nzambe loboko na yo éternel loboko na bo nzambe Yesu loboko na bo nzambe éternel loboko na telema nzambe na ngai na kombo na Yesu Masia papa na sengi loboko na yo Yahweh na sengi éternel na sengi loboko na yo la main de Dieu Seigneur loboko na yangu éternel et telema lisusu na tongo na lelo et telema na tongo na lelo éternel papa grâce na yo papa nguya na yo papa ngolu na yo éternel na kombo na Yesu Masia o nzambe na bibele Yahweh nga na ekobonde l'éternel Yahweh na sengi nguya na yo nzambe na bomo nzambe na bikamwa papa na sengi grâce na yo éternel etelema encore na tongo lelo na kombo na Yesu Masia eloya molinga bitokomi na suka tokobondela pona mboka na biso loba iloba moko pona mboka bien aimé dans le Seigneur nakala bato ebele bazwa enseignement mabe mutu mosusu azokanisa soki azobondela pona mboka na ye elingo azokota makambo ya politique bien aimé mboka eza héritage omoni mboka baponaka mboka te mboka mutu ahéritaka yango ntango azobotama kobondela mpona mboka eza kobima libanda bonzambe te bible elobi boye bobondela mpona mboka bisika bozali pamba te bonheur na bino ezodépendre na mboka wana soki confirme eza na mboka oyo ozali ekoaffecte yo soki récession eza na mboka oyo ozali ekoaffecte yo a combien plus forte raison mboka na yo bien aimé aussi longtemps que Afrique ekozala ndenge ezali yo kosepela na bozwi na yo te awa nyonso ozozwa bando kabolango tokobondela mpona kimia na mboka na biso tokobondela mpona baprisonnier bato babisika na pasi tokobondela bien aimé mpona baorphelin baveuve bapersone vivant avec handicap tokobondela mpona bato bazwa accroupir bisika na pasi tokobondela na kombo na Yesu Masiya alleluya nzambe na bomoi nzambe anguya éternel papa tokabi nzambe na maboko na yo yawe te kotika nzambe mboka na maboko na éternel yawe na rekomande mboka na ngai nkolo naponaka ekolo te naponaka te na botama nzambe na kontina boye me nzambe yo tindaki nga nkolo naza fier ya kozala yango naza fier ya kozala moto moyindo nzambe nabondeli mpo na mboka na ngai je recommande mon pays entre tes saintes mains yawe loboko no yango ya esembolama bomba mpe batela na nguya na yo na kombo na Yesu Christ éternel au nom de Jésus-Christ Nazareth pambola nzambe abandaki na biso ebandela koni na biso na suka pesa nzambe merci mpo na nyonso tobonde na kombo na Yesu Masiya alleluya yawe totondi kombo na yo nzambe na bomoi to ekotonda yo éternel yawe topamboli yo nkolo mpo na ngolu na yo
merci nzamba makoki mazangandelo butu ene pai na yo nkolo tolingi kolala Yesu bandoto na biso na maboko na yo yawe pesa biso bandoto oyo nzambe ekozala encore informative pona biso nzambe na bomoi bandoto ekoriente biso bandoto ekoguide biso nzambe na bikamwa yawe lobela biso butu na maboko na yo nkolo mosala monene obandi soki nano esili te nzambe koba na yango Seigneur ata na se na pongi na kombo kitoko na Yesu nde tolobi merci Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Amen, amen, amen. Tu mettez les sur ma boko. Gloire au Seigneur. Merci beaucoup, bien-aimé. Nzamba lola pambola bino. Merci, bien-aimé. Kobi mana on bien-aimé. Pardon, to bonde na bolingo nzambe. O sunga biso, yali boso, o partager prière oyo. Ndeko moko a bénéficié na mateya pe na prière na biso. Yami balé, bien-aimé. Bon continuer ko s'abonner na kati na Facebook na biso. Cité des Refuges Officiels TV. Yami sa to dali ete to fongoli ba groupe mibale ba groupe oyo eza ba groupe minene oyo ekobana ko servir na partage pe na édification chrétienne na bino tozo bongisa makambo ebele to lingi na te ko annoncer yango to bongisa ngo bima surprise pour na bino alors na kati na groupe oyo moko nango eza le meilleur arrive yango ezali épinglé na sekuna na tableau na biso na C et puis ya mibale ezali Cité des Refuges Officiels TV. Alors, et si ka nyonso oyo okomona yango s'abonner nango eza ba groupe na biso. Qui peut ba administrateur na biso ba tine déjà invitation ndima yango et robando servir ndenge dernièrement to kutamaka na problème tant ba pirater biso ba to bazaki na difficulté ya komona biso. Mais à partir ba groupe wana tant oza na difficulté ya notification okoyo kozwa ngo wana. Toujours élaborer yango de façon que to meka kosala eloko mo o ebana ko édifier bino na kati na groupe wana. Alors merci beaucoup bien-aimé dans le Seigneur. To kuta na 17h pour na intercession na biso. Bon on a 20h45 na ozongela bino pour na film na biso nouveau numéro. Merci beaucoup na bino nyonso. Bon passer butu malamu kobo sanate ko partager pe ko kota na kati na groupe ya Facebook. Nzamba makoki mazangandelo apambola bino nde tobaki semeno to na filmer chaque jour. Merci beaucoup butu malam, que le Seigneur vous bénisse.